ekobongwa nesengo. Il y a un jour, Gamba Kosala, il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie. Motema na ngai etondi nesengo, nakutani na mobali moko alinginga. Nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth, makambo asalinga échanger vinanga. Maloba lobeli ngai epesinga bomoi. Jamais on m'a parlé comme cet homme Jésus. Ayebisi ngai lisolo ya motema, alesinga lipa ya bomoi na kundezemie. Amelisinga mai ya bomoi posa ya mokili esila ngai. Asokolinga na makila ya talo, alongolinga na condamnation. Nalingi ye mobali ya vi na ngai, ye moto alongolinga soni na famille. Na peso rapport ya l'État, au quand on est la cause de la pièce, réagir te l'eau monte. Les lots à Kekuna na simaki kangae. Moi na epsinga bi o eza deuxième fois ngwa lo sope akengela kae era tunie tema ki mwana na lo balinga la te bayoka na malamu te. Mais lelo ngamo na ke kangae. Yo sala elo biloko elo te suya. Pourquoi tu peka qui peka ko vraiment ozaki na mbuka uyenga yambi tout bonnement. Mais pourquoi ma bêtise ya bouille vraiment hein? Konika ko déstabiliser la tipa ya ba locataire. Vraiment. Monde na zabo na muke makasi. Na zape na mwa muke. Tobota mika biso mi ba. Na boko la Arlette tia komi bwe na mona makambo. Muzala mwana muke. Lelo peka ya koti na kata ndako ekomi makambo. Na ngina loba na zana mwa muke. Na ko kufa na temps. C'était pour ça na bomi libalo no bala peka mbali susu. Pe na peka. Donc vision là ils ont oko madibala puisque ozana le c'est ça il y a na sanso na ke na loba ndena sanso na poyo comme si peka mwa sina yo. Na mwa sino na loba ozo kangate. Peka soka lobi oyoki. Yango na ngina sa comparaison wana oyo zo kukanisanga na peka. Non, ils ont comparaison te. Siko décision finale. Ils ont comparaison te puisque olubaki il tant que papa mon boy pour ça dit. Na koko kamatanda na réaction ka ponte. Na moni bo ngana moni makamo sibo disitana ya mwana na Karine. Karine. Bo ngana zamwa no yo boli awo. Moi mon balo banda yi ananda kwa kimeza la c'est bon, c'est bon. Kimeza su te kwa problème check. Ya nangai. Ni usabu ndelo. Pourquoi? Ya lui na mwasi awa. Ipia banda ovanda awa. Izala teke utala yo simizila kiti me oyepe ko abanda ovanda ana biso. Ya lo tuneta vianga leki na oti. Utuneta avia mama te ya papa te. Osema comme le sentiment no vraiment ta yumu. Zemi pété et l'eau pété. Mais il n'est qu'à ovanda awa. Donc il pas bango ba contrôle ka été aza filmo ko loko tino libando lingo aider mais ananda ko ya lenga za désolé hein. Ah tu es désolé. Oui, lenga za désolé. Tu es désolé. Oui, elle est là. Mais ça on a désolé la nena yo. Et puis tu as des kilos hein. Ya on vend sangai on a ngati on vend sangai ya zo atama 10, zo atama 20 donc ça la petit nangai rien. Vous avez fait un peu de temps, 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 vous avez fait un peu petit na moni bien non tika na yo tika na se pela mambosa na te ya le ye moi ye komi konta so na sa que c'est lui c'est pas bon avant na ba ko te ya na bon intérêt na yube na bénéfice ana mbongo ube bénéfice moi ça yo pas de na parler enga se pela bon na betika kwa ya na se pela raté ti ya ne kusala bon bénéfice pour les scott parani ba be ko retrouver azala tika afanda wana azala on te mikolo na la gareta yale libale mikolo na gareta ba bizé kaza problème te mais ninga zala ninga yebu na charge na ngati
à charge na ngati yale assumer ba responsabilité na yo moko loko ndimi ko tsa mwasi ana ndaku kolia na ye komela na ye kolata na yo moko mena règle la chauffeur na madis na lobi na fa wapi sina liaki yango olali na mwasi zo raisonner mwasi yo to ko chida mwasi na ndako ngaba daso chauffeur ko babilo wana ko préférer kama Dona esengo yo mona mino disusu na so na mati avion na fandi na mundi na mati likolo na raisonner maman nanga grande sœur nanga bande nini ya yeleko le kilo sambo zate kazala soki kaka yu longwe na yebisa kanzambe nga yisuza na nzambe mwana nangai nzila zali kumata bumba ye batila ye donc iloko moko ko salamate amen nazala kana kimya pona tika ko na maboko nzambe ko imatina tsa atene mo tsabenga na tete mungu kumbisu masela tango ya kulata na makolo na makolo ça système quoi ya ba indien indien qui va utiliser tango trop mais sauf que maman naza ba régler ma case ça où tu vas ranger que mon émission nous on a topé sa confiance oh bango zung silangeza kaya mabe quoi nazo ebati na pesa confiance c'est pas nani parce que bango nyonso nazo travailler na perte likolo la perte parce que ebati que avion wana na matango na makoki mbongo sokuza na mbongo to kumanta ndenge ni nebite eredia abengi bino pete bokobo Abengte. Eredi abengte. Yuti ka kimando batang mususa ko kubenga kanti. Abengte ete mutabenga ka niklecha tundu. Atuni so oye deja. Na papa toska o États-Unis atuni so oye. Bango mi baleka. Mama robinga no yete bamba. Eredi ata mukolo moko atika kubenga. Na retraité makasi mama bande ko na yo seke boye ngamona sa ba faire na ngamoko. Na yempe mona yeye na ngai. Yuna ilusa bandeko kanti makambu nini aza kusala ko? Non, ils ont un problème, tes problèmes ils ont monté dans le cas batum suna travailler na bango parce que bandeko ngamoko na mona baza bandeko. Mon chéri, non, sois calme. ma soeur chérie, yo, toi de travail non ndako. Moni, ngano ibando sana ndako, tout ça mon suna ndako. Mais libanda tout comme tout sous non? C'est bon. Ah. On est soumis. Mikolo ya komi kakabuyi suka lobi yuka ni suki. C'est pour ça maman suna ndako. Mais on peut se kisser maman. Ochi makala mbeba pani. Wow. Yango yochi. Mama ngana chi makala. Uche lozi keke. Kaya mutela bana mama za changa. Kasiti. Ochi chambion. Monche na tikitoko boye. Côté côté. Est-ce Ah oui. ngana ti bien. Mais tu sais, là, t'as beau, mon aka. Oh non, ça c'est vraiment ma soeur chérie. Maman. Malala, pardon. Mais 56 colombe bataille, Sunda. Franchement. Ngaba tu di mala. Ya kanchu yeli ngata kimbundi te. Elle a dit que t'as beaucoup ça. Quand tu peux bien me dire que d'ailleurs là, il faut suivre le côté vraiment. Na tu ni ka. Mama naza. Uyo la china makoni. Mchinywana la china. Na makoni. Wana za kubenga ngonini yai. Manchoni. Wana nkiba bisu na makolo wana. Manchoni bado mtuna kubu ma. Ichete tara mtuna. Baby kina binga Arlette monta motema na vision. Soli na ye na Luanda kuna. Atindele na biloko evi. Oyebisinga. Na opesa te mama Yebise na randoi na ye. Oyebisakete. Ngamona obenga ye. Na obenga na yebise ndoi nini yango. Ezani. Tena oyebise te bablo mo atindele to western mo atindele ko bana. Kusana ko la tele bi sunda ta blo. Ouais. Wana opesa pesa na ngayo. Sundiate. Pas Top Vision TGV. Azaki. Oui, azali ya wanisasa, azali ya wanisasa. Ye bazo venga kai kwenda futuka.
venir koma tipa ya boss américain Fabrice Ncheka nakutani na mazefa na tuni yebe amoni lok mokte tuni nini ke pas top vision tuni ke pas Fabrice Ncheka tuni ke ma ve tuni sikonga na tuni tuni nini pour mambozo tuna e oloba e na son style. Tu peux imaginer comme bien. Tu peux imaginer comme tina chantier ya jina mundita. Na komi tina chantier ya majina mundita mama cc na komi pa ya mundita. Na luke mama peut-être le temps mususu ayaki awa na chantier pour na sa temps par rapport ya makambo. Na choka kipeka pe. Na bengi misiko joburu mbala na mwashini imanzi bali. Na bengi joburu. Bino pe pana bino kunata. Sundeta kwa nini ko kwa ni soto fani e mulinga ka to swana to discuter atana likamo swana to swana kaka. Sundeta kwa nini? Kwa nini ko sundeta kwa nini? To ti obimino awa ikoti awa lembe te bisi nganta msuba beto na nzela. Kamso kwa tension na nzande tension tumsako. Nzoka ezapo na kipeka peka. Est-ce que ça a un sens? Kari, qui peut azali mwana? Azali mwana. Kubima ya bima kia. Bon, siko ina kubima wane bande. Faki batuta ye. Monda sana. Tona ngako akufa na ye. Ngano kune. Iza le yobu kilo ile. Iri sangai. Oso ngule tinga wane kuzongile kisomo. Qui peut azali mwana? Sokuma be ezali tokoko kufanda tubongi silantre no na tengi ya famille. Kubima wana sokuma be moko kama tiye vraiment. Ngako tupona ngaya akufa ba tout est na mutu. Ebi ko okamsanga. Na peso rapport awa akengeli Arlette oni kama ko. Mabelo. Mona batukuna na sima à des reprises. Soki batata na ena mama na bazibasa ya kotumbuka to yebite. Mote komaka bien balé. Makambo sali bango mibale. Soki peka oyoki ke akengeli ngai pe na douche to asala ngonga e salone te komoma ete lingaye omoni izali asali arti moko bo izali kondana puisque même devant justice azali coupable azali moto ya mériter cassation mais akokaki siko kima bongo te isika azali eyibanite vous avez comment c'est qu'à souci dans les années et c'est qu'à zali ibanité carré quand même dans zanga muté famille zali do bi pe ba ko ko tuna basi bon bazali ke pani yo siko c'est ça Coco Bonjour. Maman, ma vie. Maman, ma vie. T'as pas bien les sauver, t'as pas bien les sauver. Ma vie est digane. Ngana mama mamuso, mutaba tabela na ye. Alukani. Usana kawa? Yo chokani. Nazana kusana kutana manchona. Kwani? No abeng senga na ya awa, yim tapi senga dresa awa. Olobini mama. Osandeng nazo comprendre ndena oyebisa onde ozati. Oh. Point. Oza bien. Oui, santé, ça bien. Yo zo bela. Non, non, bela te. Sona bela ndena ozana mbete hôpital. Naza bien, naza malade te. Atani. Ande kunao. Azaleki na ngai. Azaleki na ngai. Yo zo malade. Ngai zo mta malade wa. Ya mama ya moni malade pani oni ngala cha malade no na mtoto na ngai.
mieux, hein? Tu me demandes tout, vraiment. Que je m'en ai un chat pour nous voisin. Loba, voisin. Voyou. nayaki nazobeta porte nasuka ntoka atelemaki na nsima na nga ene nabalukaka na mpe na ye nabangi makasi ye azoloba nanga so ya bui oyo tonton pekose tonton pekose kipekapeka yane kipekapeka kapisa como mabe pekapeka faiba posa como que futu papa nazalaki vraiment na poso osola na yo loko ezalaki na nzela basola na motu na nzela te yango nabaki no oya awa napesaki yo adresse ya epa na biso parce que awa eza epa na biso ngai naza femme d'affaires wana ngaki na propose yo tobanda kotravaille na yo esika moko na place ya kotelema kosenga na kopeso lelo lobi mais lobi okuna ya biso ekoki kozala nga te omoni problème ya malamu fona laki soki ndenge basalaka mpo ezala na facilité na yo mpe ya nga moko ke nakabelako kaka ok yango wana nalibaki na memo na affaire étranger tokende nayebi te ndenge na explike yo yango soki kozala d'accord ya kotravaille na ngai parce que nayebi te msunde nalobi no boye omona ngo mabe moto esengeli mpo asala mosala nga na koboya te ndenge olobi ke tozokende na affaire étrangère mpona kolimisanga passeport malamu yo nde ondima soko ndimi wana nde yana problème te mama yana problème te nga naza na posa mosala olobaki eloko moko awa so nakabeli yo lelo nakabeli yo lobi bongo lobi kuna vomi ekuti olakisa nga kopeshe po ya kozolakisa nga kopeshe nga mona oyeba deja kopeshe na kiti na mai nalobi na ndenge lisese na ndenge lisese nalobi na ndenge lisese ya kokende kopeshe na mai te eza bien vraiment olakisi nga kopeshe osala vraiment bien na sepeli makasi ndenge opesi nga confiance nga mpena kolakisa o bolamu na ngai eyebanaka te ekoyebana na misala nde yango ocomprendre réalité ya bato oyo ozalaki na bango naza nde na posa nazala desi te oyo eza problème nanga nde ya mwana nga naza desi te nga vraiment naza desi na opeso déception na motema te nga aza lokola bango te ouais maman obini bapeso te loko komela ta toke na masolo tobosani mama bapeso omeni ya mongoloba omeni akomplike cancer omeni komona ni gal cancer omeni te na kombo aya bana omeni bapesa nga nkola pesa mbona kosombilo bapesa nkola mbongo ndako yo yo ta swal kangwa yabui bapesa ankai pesa ka mbona basombilo yabui Ela caralho, mas tu não vai mais Jesus. Caso tu continua mais Jesus. Eu como se ganha muito. Se coisa não é lá nem. É bom ir morrer meu coisa, só uma coisa. Ei, mas eu penso coisa toda. Não sou beleza cassia, eu só penso bom na aí. Eu penso bom. Olha como se ganha muito. Olha como se ganha. Esse link cassia não se ganha na mão muito. Papa, e que te bulé joia ya na Gigi asibula moi ça opi grâce moi ça opi Gigi ba somma mas ba pesa mbonga somba bomba yele ki ba ona ale ki ba ona le côté il get comment kama ya il get comment na yaka ya pesa ya mui joko somma ça yele ki get comment na nina yele ki get comment somba soute mama kwa mbonga papa Gilles la pesa ki get biso ko ke ya papa Gilles de bimena saka iket c'est na pocha papa Gilles Mera fait moi ça comment papa aya adimi chapeau ya mo ba toujours se banjo Buti ko shakani
pardon, limisa ngai ya. Tonton Patrick. Mama. Limisa ngai. Hein maman? Et si non? Limisa ngai ya. Et sinon, mes choses continuent à nous loba. Ok, merci. On se continue tout ça, moi. Yo, on a joué, nous sommes dit comme nous sommes dit. On se pas de famille. Bébé. Oui. Ninango, où ça n'est? Non, non, non. Nalinga kwebi. Ninga koma kasi. Pas plus que moi. Si nalingi na suki. Kalinga lisusu te. Olingo no elekelanga. Mobali na ngai ya libala. Mabana? Oui. Ah, vous me savez nani? Fungola ona bandiro kama fungola. Ok, là quand même rapidement. Sois à l'aise, tranquillise-toi, tu es devant ta femme. Abongiso. José Kassango. José Kassango. Pas le mot qui toque mbinga boya dans la mikila. Ok. Toi dans ça déplacement boula. Et lui ça pose à moi ce kitoko. Mobile mo pembe. D'accord. Mbinga. Kitoko. Allez kiote. Nene. Yonde bagunanga mobali mbinga mwindu. Chérie, tongo ya lelo, j'ai pas plus envie de déjeuner. Nalina tongo na mila milki te. Milki mobo na mila ki na poko vana la Londres na ngal passer. Chou nana posa na tongo na lia makemba na longoli on poso très bien là. Na toki sango lembi na tout yango na sango lituma. Na kati on na singa na sali nzombo. Na tongo nganye muke na tomate mbuma. Na lion kaka pour na tongo na nga. Et puis il y a midi na habité tom sono lia loso. En fait il y a pourquoi on a basi ma chérie. Na saka lituma na mbisa mai. Comme ça non tu sais libre qui va course na yo. Ça va? Alors na habité que régime makemba OK bandango 7000 sur na kakoli. Combien? 7000 francs sur na kakoli na ko kosomba ngata na 5000. Bon nzombo est un peu cher. Nzombo ya moto moko pe kwa sika. OK bandango 25000 ata 18000 francs bonjour. Pour na tongo kana déjeuner. Puis ba épice ata ya 1000 francs dans les épices. 18 19 20 22 23 plus ba épice 27000 francs. Non, 28 000, 1000 francs makala. Pour la monnaie métier, je ça m'a l'air. C'est presque $30. Donc c'est vraiment vrai. $30. Si. On a l'instant. Je t'aime. Moi aussi je t'aime. Mais c'est la marque, $30. Soit le monde. Donc ils ont 2000. Ils ont possible. Nous on est sur le lobby dans la ils ont promoté. José Kassango. Si on a José Kassango, Gimbala, l'homme fort de Lyon, Ayaki Azar. On les garage chez Bango, on a Kangi, on a Juma 20 mots, on a plus. Bon, ils ont 2000, bon, il y a 500 francs. 500 francs. Peut-être qu'ils sont pour les petits bateaux, et on a un course à tombe. Ils ont 1500. Dans 1500, on sont lipa. Il y a carré, dans la journée, il y a 500, on tient 1000 francs. 1000 francs dans Soukali, il y a 200 francs. 1000 francs dans Sombela qui ont lobby élection, on est à 300 francs. On dit qu'il y a 500 francs. 500 francs. Ah, Lenko, Boniko, Boniboy. 2000 francs, on se fait dans le calcul. On a 2000 francs. 2000 francs congolais. Alors tu es malade. Il te faut un bon médecin va revoir mon tour na yo. Va te faire soigner. Ngai Martini mon centre. Nanda kuna yo. Na mitiki. Na kata banzia na nzo pona yo vanda ipa na yo. Na mi vandi si kimbinga na tchako likola mbetu na yo. Pour ça 2000 francs tandis que dans la poste yo lia nzombo na lituma. Na tongo 2000 francs. Dans ça 2000 francs nini. Yebsanga, monga
Non, déjà à 2000 francs. Il y a bien nanga. Au moins on a bimé esca passi, au moins on a quel est là. On a payé 2000 francs, son ba miliki, ou Alexa qui oli boumou, son ba li pa ya ya c'est. Oli beau malin. Oli beau man. Yo, allo yebinga. Allo yebinga. Alain, o yebinga e malam motu. La pesa leki nanga 7000 francs. Yani. To lambaka to lependa. Eh bon leki nanga on a vu on a 7000 francs. 7000 francs pour la nyaga mbongo on tient simple crédit. On tient à quoi? Yo tient à fiant, on qui tient à 2000 francs. Dans le niveau à moi ça 2000 francs té. Ali boma Alain. Sans à penser bas niveau nanga. Tout na moi c'est au solo là, na brille dans la Verdos, brille sous de Paris. Ah yebi son ngai. Boniko Alain boniboy. Bima. Bima la 2000 non. Yo kasi na 2000 bona sangi mo. Yo kasi na tela kina ndaku na ona ki mabo pamba. Et puis, na poste yo lembo we wut na poste no. Ndemo mabongo pour toi, yo yela nga mbisa mai. Yo yela nga makemba, so na lia nga va mi debeta. Alain Bima. Vas-y. Alain Bima. Je te dis. Alain Bima ko, Bima. Bima na nous Alain Bima. Eh. Comment mbalo? Taba Alain. Mama nga kosa te nga sona mbili kamu ezabo makamu nga na yebiso ezabongo nga accompagner ba msute ya ngo msose mkusa toni Montre mazana ndenge mudacho aza awa za ya akokoza pick mars ameme pick mende ba eza mars pick mars aza aya nga mone clairte akiko moni le wapi akuya kuyiba nga mone clairte nga mone bakosha ngape mosino mbaite oh ba nous farager ndeni nga kosa te ya solo ya solo ba farager ba farager ndeni seka bakoni mosino mbani nga kosa te bakosha ngape mosino mbaite nde bakelebo oui j'ai la bouille vous allez rappeler ma yélo sikoyo bamemi na bavoilise bakende kina ye kasi ndafarager bakende na mbaye yebite ngana le tina mutu ka matino akotisi varage akoti varage na moni sus na ye ajosa ya pebo ajosa pa bude ajosa fier yefi muntu wangu bakende ba mbale ngana moni banyo mama kanti muntu aliboso ya kuluba waza kumona kele tena ma commerce na ye sikwaza uya mimi muyibi muntu asolo muntu asakikufi ye mwana yete je ya ka josa na mwana za mbale mama ngaza mutu imamba vantinga za mbale ayete mazobeta poti ngazai potasima lena ya kaka na moni ngabi na onti batena batena sima abaka ba moni mutu abateleka na tude omelani ona meko ngabi pesa mbono sombiro mama tina jokote na pesa mbawo nini ependi badiksi kanti mimi saka pe mungongo ko todisikite kanti faluluba makasi bandu bande kubabitira nasa kuyuka kutuma kama masikisa na sebene nazo sebe mwamba yango te ha tuka mturo yo soka yeni susu na likamu mususu luba ngate munabota boye ndenge nini kuteni na bambisika duza kumema ni susu bantu mususu mikuzi azali na machinga chosa mo affaire basana na ngote ye ayebi na bandete kama tabato malunga ye na bande ba faire na bande mkiano ndia machinza bapambole ama baninga na sido nanga yana sa azoteka na kato kuna sido nambo mbala patron ba fongoli boutique bazoteka ye baza maye ne chibango asa ye chama na atisa bakonda futuka mbona maboko mama leki na bino kalini seya yakinda ka Londres akenda ka Turkey na yesi maye Karim seya shimona baka ya kudilila ngayo ya bananga na banda commerce na koya kaka ya bandi muninga mama leki na bino pesi liboko asa kuyoka kaka tia suluwana mama ebi ko sila no sonia donc courageuse ozana ngono longono pa bino oyena lu awa aloba ndo tsaka grand frère nanga mal à l'aise na tongo na ole makemba na ole lituma soki mbisa mai soki ni epeso na ndako balamba makemba na lituma chaque tongo oyekola mama osoko microset otuna qu'est-ce que tu as likoloté moi aussi otuna qu'est-ce que tu as likoloté na ao kanga banzala mama oyebi valeur nanga ya wapi
oyebi valeur na nga te moi mwasi en tout cas na félicité pour ça courage oyebi valeur na nga te ça vraiment courageuse à niveau na mwasi alors tu bana kuba bazala boete mama na mwasi apasi te mais kende na uta na libala ya luxe siko oyo sali na uta na libala malonga oto na ola mkana tongo ba misala koto asimbio manzaka koto asimbio suki koto asimbio makolo koto kuna ba olembelo dépense nga bando sana ndako na tongo yo tele ba mais kende oh mais kende so la yana ngana performer ba biloko wana ayo sala mate kona ndeba nzoto wana te ba minene wana te yana ngasala na ite donde moni yana mobola teti to viva bongo do so isu ba bulke ba makemba na tongo ba ni na tongo en tout cas ma chère je suis ka ndenge na sina ya kina kodi na fandi na nganzami kole sere simate beton mais oyo ka pela banzala suka na suka akobunda abunda lelo kote yana ngabunda lelo te pona yo mama zonga libala na yo zonga libala na yo ose pona biso ba ngamo na mukie non mono boye awa senzala ya baso so la biloko lia sifwa bima biloko lia ya biloko lia okofana na biloko lia to mosa we yale mixa mosi na yo mobala na yo ya na mangenga na kontesa mangenga mosenzala mosaka mona yo na ka mona yete ala na ya ka mona yo na ka mona yete biloko lia zate wana mbango pesa sa biloko lia na usenga ai zate mama sima zela kendi kuli kamni boni bweko kamo lia ndezo lobiso bwe kolia bomenga wese boni bweko na te fille légère yale akona bano bomo te fille légère fianzala ole la likemba na tongo ole la likemba boni mekende na nini oya bani beba mosantu fianzala ole la likemba mama oh, na regrette, il y a les machins à passer un bel la Fianzala, allez la likemba. Mwana ta pole kima makanga. Te la tunio. Na keleli. Okutanga na ola na balabala. Te yepsanga. Okutanga na ola la wapi. Na terrasse. Allez, na zanga kiti. Na bima la via bien. On comprendra. Na zanga mwana. O akola la bonne de forme. Allez keba. Allez. Mabana. Pe ki sale kina yo. Nanzela nanga kuta hotel matin. Bazinga batemisi nga bazwi soki kandi soki nani batia ozala te. Ala na liete na posa olia. Bando tikanga na nzala. Nzala nde histoire air nyoso na kata ndako. Nzala. Mona oluka pa ibe sikaba kunda mtolu na ngai. So za posa be sikaba kunda mtolu na ngako. Na tunda ba na ya ngambi. Namboka balokele. Oto luke sikaba kunda mtolu na. Ala peksa mwana yo. Na na tinda lo bate. Peksa soki leki no soki ndani nao. Peki sai. Ya le loko lie ezate makembe zate. Na 400 francs sur ma dendo na no. Je somba. Vous me dendo na quoi? Utina 2000. Au kiti, dendo 400 na quoi combien? 500 dendo. 500 dendo 400 francs. La 4 matungulu multiplie. Yako? Olo comme tout na ngai. Nzambe na ngai. Allez, olo comme tout na nga. Mana ka bono sala nga programme le ngona 2000 okitinga na okitinga 900. Allez. Hein? Vous avez rendu boy? Yo. Mais les blagues yo boy. Merci vraiment. Ma na sepeli makasi. Na surprise oyo salinga. Na satandaki nango te. Komona mwana mwasi moko asosenga à faire voyager nga pour musala na ye te na baki vraiment na rosa la grande yango mona ko peso vraiment merci maman merci ko ba toujours boye nzamba otiko ta ko pambola o maman amen vraiment nga pena ne sengo pour tout et sûr quoi ya mabenga kezala sotori sera quitté mais quand tout ça ranyo sona nzamba kana biso elongo Yamana, merci vraiment Ngapé. Napesio ba merci et béni. Ngale pona pesa yo. Idée za ki penza li soutien na zomona ka ba ona leki na bango ba salinga ba aventure na bi peka que papa peka ndenge moko mais Nzambe nde asali ke makanisi na mabe wana ekindi. Ya solo wa. Vraiment, na sepeli makasi. Et c'est moi trop maman. Mais na bi que silite. Yebele zali lisusu ona kosala pona yo.
ya otalaka oyo namekaki oyo namoni non vraiment esimbi makasi et pourquoi pas nazwa vraiment confiance napesa yo sikoyo banda lelo oyebaki okomi yanga vraiment ya motema omoni awa eza pa mama na biso mais nalingaka te bato bayeba soki ndenge nini te parce que nga mpe na mwana namoni ke omonaka grande sœur na ngai oyebi ya boye omonaka mama aboti ngai ya malamu eza ke moto totravaille na ye veut quand nde balobaka l'ouvrier mérite son salaire du salaire na yo epanaka eza d'abord info nazolondaka bien deuxièmement osala malamu ozalaka yo moko na parti na yo sanki ngai oyebaki non nasala ye mosala yango na réussir yango nayebi te soki eza mabe te mama mpona kozolanga ndako bazali kaka mwana nasepeli bongo makasi nasepeli makasi yo nga nasepano te yebi wa mama nasepano te na ndeko na nga nasali nasepano te makila nzoto na nga na yo ezokutana te epi nayebiso yo moko me akomisa ndeko na nga mwasi na yo te bokama mwasi na mobali te bino mbale elokana na lingi na nga te omandeko na nga asala motsonde asana ifase mbaya bien mbaya lokola yo te omani yo yeboyi nde sina bayebuyi me ngai mpe te naya baboyi nde sinima biso me biso oyo ngai te matso na bongi na yo te ye bongi na badedi sa lokolo omoni mwa mbala osepe mbaya mbinga mbaya mwindu mwana lwanda tongo me ya yo te na yo coupe eza simba te ezosepetisa ngai te mama aza mwasi na ngai te aza motu oyo tosala na ye bafere aza patron na ngai ndeni bakona na bino eza mipende na bino eza kotutana etutani te mama eza etutani te tozalaki na ye na voyage nazofelicite ye nde bakenda nga asepela te namona motoro te ya chose ye asepeli nango parce que mosala oyo apesi nga amoni nde naosala yango bien epi nayebisa ngo mpe mama nafongo ya mama nayebisa ye me okende na ye mama azalaki oyo elobi te oni nalobi tosukaka wana yo lobani oni nalobi yaboui nalobi ni yaboui loko ozwi te si c'est comme ça tika biso tocontinue kasi c'est bon nafongo masanga ona mina ndambo yaboui nasali yo nini ya mabe baje eza congélateur te nazonga ndina mina oyo ndambo non oyo yo te bambango so mibali no baye bango babea ezali mina babeyaka mibali no mo bango so bapaya no baye bango bameyango bato mosusu bakona mibali combien na mobali moko yo yebi combien eza bango ebeye we olobaka la femme du patron la femme du patron la femme du patron natanga kombo na ye natanga kombo na ye oza moso kimia antuka nayebi te na quartier pa bimaka oui yabima sola bongo atumbolaka bato te po motu ayebi te makambo asala bakomanda kobete babetaki te kutu bato bazalaka bafani na ye kua osepelani makasi ala makambo mosusu donc makambo moko azotubanga me donc mystique merci papa nasepeli nga mpe nasepeli vraiment siko mpona makambo ya ndako ndenge olobi wana makambo ya ndako eza problème te yo oliki kaka bacommissionnaire commune osepela nango ndako ezala na monene obeya moke papa oza moto moke te oza moto monene fo ozala ndako ya bien wana komina makala ngunja ozalaka wana nazokengela nde yo ke esika te otelemi kaka wana nazokengela yo mama nyonso ozosolola ça va merci merci chef merci yaboyi azobenga yo abengelo nina ye mama yaboyi yo bye sia o distraction mpe adistraction makasi odistraire nga pampamba mobala ntina te mobala wana eloko te otaya mobala otambola nzela bola atie chemise en fil atie ceinture atie chaussure français na monoko nzela mino mandefa pembe obi oo mobali mbongo banda okabela ntango tozalaki kokutana na balabala vana ya komikotisa nayebi to bandaki koyiba to bandaki kozwa ngo wapi boni boyeko
nga na niveau na te aussi nga vitamine wana polo na nga nango ma polo na nga iti nazuiko énergie aussi singai ngande na perdre ti énergie nga na baby si wana ozongisela ngango yo mto bénéficier ti na perdre ma casse na perdre penza on a pongi 10h 11h 12h voire même 13h au côté le matin au kanga na ka pembe na on lui côté quand pour 600 sucre aussi ça ma vitamine wa mobali na vanda ba 19h sur ba toke na chambre yo na kanza na zi mobali te so ka zi na ekebele ka mobali si na vitamine na nyonso otanga quoi alors tanga quoi pardon na limba au moni pe moni nzoto ba député problème na limba problème na poche l'autre côté na limba problème au bénéficier bisengo on appelle sur kunanda na pesa bisengo pesa na mbongo est important na linga mbongo ala amo ba liboso le kina vina ngate oki e banzela nga na leka yo yebi yango boni boyo ba ya ba kenda e oze loko te banda loti lobby wa e loko te oza pamba na mono ta zéro le chèque ngana mwasi o nyos to sala ta na ki bundeni to kana o moyen quelque chose o comprendre mbongo nde makam allez, ouais, l'autre côté. Yo, il m'a obéi, il y a pas qu'un baleka. Place Mounouana, London City. Aïe, à quel aïe? Matike Ngambongo. Car le dieu noblesse dans les sons. Aïe, quel est Matike Ngambongo, mais yo. On a courage. Il y a perte, perte à temps. Tant on a ce malaki, c'est un gros business à ma casse. Na koti pata mo 1500 on est là ni na kina personne on fait ko osuki so ya business osuki ka zwat okemi na mate ko saka na mata alo yebinga na ndela posa oloba no mingi te na otika nyoso na otika na okini ata bimi perdante ça yo na tigeli wa okeni na wa exana kile komekati ale wana kutuko komekati moi quand on na silence boy tikanga na kena malembe to le na sauter on na mission na sauter yo pas que sur un mot encore un mot allez ba o bande ko yiba donc bande opiana Makapili ngana zo yo papa ya boyi ko mama soni ni no yoza kusala ko ya kaka ndenge yozalili kotala yo boyi penza muntu yo yakine ya dogi wana yete ko pa mama na ngai tangu nyoso boyi ya lobi muntu angazali awo boyi ya bomba kaneli kambuteni kaka na kukuta na kuluba nyoso lobi muntu angazali awa luza kufuanda na ndaku lukula moshi na mubali luza kufuya sena edo kinu ndingu yebuye uyena yi nyoso mama apanza ata yeba ko bomba makamu mwana mtusa bimisi usebeli na ngote yangu yebisinga yo na venga na ndama be machina mwana nti ngana zofande na zotunga uvanju uluba na ndenga malamu kanti ulubi na ndenge mpya mabete azali nde kunayo suki ulubite nani lisusa kuluba na kachandako uza yaya na ye ata uzanuka kabuyi me utela makambo zali kubomba na mutima nokona nino yebisanga yo zokota ngata mtema nanga ayaba wangazo ngaso mtakota ngata okoti ngata mtema nomba ya vanja ndene ya ebite ngaso na zaki yende ngata na zo varagit Musali mwana ngana butu zali malamu ngana zanga mama pazali mwana muntu songa komana zema chun ne butu azo varagit ngana no bibongo wana ko mikuko kanisa ko azali leke Bafika pardon, ya mamna yo na bubu italino. Soki ozaki na poso sola nanga. Sola nanga lokwa mama sola na mwana. Kolobate bubu ya ko yebiso likabu yo pozo cha wana kata mutema no faji na. Na tinga kancha butema te kanchi lokola yebisa kingangala lobi tika na sulula na bana. Eza sanste. Moni tonto bekos. Opso to benga peka. Aza tonto moko. Kombo mutu kipeka peka. Eza problème te maman, eza kombo na ye. Ngati na bote pour na pese kombo. OK? Asa tonto moko bien. Bantu na famille na zui bango na pese bango ba responsabilité. Suka na ona leli kaka. Mais ye aza tonto to futa na ye na meki ye. Asale nga mama malamu ti le zo mona ke ba faire na nge mati lisusu. Ezo lisusu bien. Eza te ke kosalisa mutu.
tokosunga mutu na vie faut ka koma mobali nono ngaza kana nini uza kuluka mwa mitani unoko de kansi longola soki ezalaki libende kangi ona monoko takolobaka ozwaka ngo tokangaka ya mana moko kaki kosala moni avant loba bilobela ozwi okangi mpo oloba te na place osanao na misu nanga mama revenons à notre mouton revenons à notre mouton nde nani wana tozongela na sujet ngana kansi kumbusa kubengaki buyibuyi yango wana aza moto asungi nga mpe yango wana lobino nasunga ye peti nga nasungi ye te nga napesi ye oyo ekokaki na ye na nde ya ebenga na baaffaire na ngai ya lifuti na ye yango wana makambo naosalela ye kanti ndenge yalobaki ozali kokangana kosala boye nguye muntu kaka sikoyo kokangana bandi kovoyage na ye soki ayibi akolia kolela lisusu mpa nange esalaki nga mpasi nazali mama mpasi na yo ezali mpasi na ngai mama salini oyo olobaki yango mama azoloba yango te me mama nga naa na mobali nafandaka yo na maboko no mpo nazalaka na mposa mpe mobali apesanga valeur enoke nazalaka na mposa nafanda epano mpo nasala bétise no motu nanga eza mpo na mbongo motu nanga eza te mpo na ondo asala buzu kanti mama azalaka wapi kaka kuna kisi kokenda bala ngunonyo naloba nini bonga sona oloba yo oza wana ngonozala te nakefunda ndoluka na bafamille na ye mpona koyebisa ba bala ngunonyo nolano te eza mpe bien mpona koyebisa bino mpona ngai mpe nafandisa yo nayebisa yo niko shege lukunga abaki azotinda baparent na ye samedi ya semaine prochain kasi parce que da nazwi motu aza sorie ya kotikela baaffaire na ngai ata nafai na ndako na ngai naozala de suite azalaka kuna esika yokendaka niko azali kaka na kinsasa mama oyebi ete na bateatre sotozotala teatre sili bakoma koshege azali podikitele kete podikitele baloba producteur te aza réalisateur cameraman basala na bapako we alada c'était pas we alada c'était pas we alada c'était pas we batravaille na pako bazana pako we bazana kowe Michel bazashu na kanida ngayebi bangoti uyibile bango wapi yo zali kisengi ya mpamba te kisengi ya mayele fuko continue kalasi tangu ya lobi na ngai azali bantu babande kobina na pepe kale nani bemoke bemoro azali ndengu wana ya kubangisi bango bazamina yinga na baki aza pig max baza bameye tuko aza max bameye aza mulai yabu ikola okay ndenga pe no okende yebake yoko amwasi fo bala okende ala kuma oui kanchi go kunyosu ko ka kisongisongo yebi bongo kubala ndo kubala te ngaya ke ba ndene zabwe membala nga no sai makambo ya shoti mama nga no sai maka ngane ya zama ko ba ya siku yo zo koloni mama tosolango nazana lokola namoni iseke makambo malamu isali ero ni mbaya ngazo wana ni ero ni mbaya ngazo kanso sali mwasi ko ero ni zaba infection na infection ndiye kuluba ka bongo tile so bato na miso bato kuluba ka ayat bagana ka ba syphilis ba blénorragie bating ero ni aza eso tu tinka nem de jong sanga tindi na obetele tinyimo la zone singa wana basalaka mundengu wana te ndeta ese batonga déjà melikisi melikisi ya changement eza ngai oti nosopita ndazaa esopita nazokompote eza nini sango tokomi na l'hôpital tension ezokita kaka tifoid malaria yango ezosila bilo ozokokola nzambe
maladi moka ya briske kabu o moto akomivanda na se azolia pete lobe ebisinga na lukele ngai ngenge yango nasaleli yango mpe alini yango pete ndina bato baseka nga bato bafina nga mpona mobali na bamokolo me nazala kimia obona nga bakomi na bajeune garçon nali mobali nyonso ekayembekana otiaka nyonso na maboko ya nzambe abika na ye tolandelaka bakisi totie mpe na bapriere abika na ye eloko eza na popasi ezaka po azolia te bakisi ebonga moto azolia po azala makasi yango bakisi nde moto ebukaki po Kenda nishamba. Kenda lala nishamba. Leke la nishamba. Yoto siye. Tutambula yongo nzambe ko ningo. Manele kulenga. Nde pima mpo. Papa. Inakuka ndete yakantu kubiente malembe ku. Ubaye yani. Aka na bande ko luba anga na zele mwa mabe. Ngaleki mabe. Nalingi bonera yana ngati. Me puta ngana tala kanga na mwasi na tambola ka partout na yebi. Moi ça misu clair makasi boyane. Ozomo mobali na boite yana ngamene ba façon moi ça na ayelaki na ba intérêt na ye pour le moment na yo ngo koketi. Ngo koketi ata mutie l'autre soukira. Na zoki kana raison na ngai na tikalika na yo poza yana nga yo na simizela kiti. Po mona ke lokaya ko zo a azwi na ngoti. Mutamisu makasi boy azo déjeuner na lituma na mbisa ma esala mela koteni wona babiloko ezalaka bolambi lelo na bolie o etikali na tongo bo chauffer parce que na tongo mjo so melati kandi na tongo lituma na mbisa mai kandi yale kandi ele japati azali sosoate ataki ba nostalgique etikali yale ezo lekela ngande unga na bimeka mabe. Moi aussi, il y a moi aussi, pour découvrir, il faut peut-être vous aller ensemble. On va découvrir qui est Monsanto. C'est ça le problème. Les conseils gratuits, ta liste noire. Ta liste noire. Madame, moi je suis malgré le Boende. Marie le cours, ce que sont y bâti. Nicolo, TV Molière. Rolex, comme na page, na bonne information bande. Je ne suis pas ton ami, s'il te plaît. Eh, allez, ma tête est modèle. Waouh, tu boum. Boum, y allez. Eh, voilà, boum, open la boum, boum, eh, vous savez que bloc au lit. Biloko liyo za kuminga wese yale ya mona banda ya wapi mona banda ya wapi biso bana banda pe mona banda mtasuke biloko liya bumbu wana peza ndeye amona yolo ya wapi ozo changer le ba komi bwende aussi ça m'a cassé tout ça beaucoup sur les on va traiter tout le traitement bon nous c'est signé à ton super je veux la fille c'est comme
Tata. Bonjour. Bonne. Kota te. Voilà. Donc, Et elles sont malades. ah bon? Depuis quand? Noko. Noko. Noko su. Eh? Kipekos. Lamka kipekos. Noko. Abelini. Depuis quand? Taba 4 mois. Vanda kasiti. Bote makabu. Vanda na. Wow. Kiba makolo na kiba. Abelini. Abaneka attention na ekandi tu sakena to hôpital. Noko. Bon si Noko. zobika ka te donc. Qui peka peka? Hein? Qui pekos? Noko nini ko? Noko sundiata, noko su. Azwa traitement? Nikolo nde tozaka na ndako. Pona nini? Mbongo sila ki balukata bazofuta mbongo te. Bonjour. Oui, bonjour. Attention na ekandi misala kisko tusesi l'examen nyonso evekuwa ya motu don nyonso. Wana na hôpital nini? Usasi ke bizana ko? Na kisheso yo tu hôpital. Non? Hein? Bokilo. Bo mimi no hôpital nini? Poko basala ba examen et mona na te malade ezate. Muta comme état o nazo benga yazo la mukate. Lebo mimi ata na ngalema. Heli pika pika. Na makoki nini? Mbongo nyonso esili nango. Tokende koto malade ezate. Kaka nde hôpital asuko to uti mo dispensaire kala pembeni. Hôpital oyo ya mikie eza ba hôpital te. Niveau ya noko boko mema na hôpital ya mikie te. Poko mema noko na ngalema. Hein? Ah, noko. Pona ba niveau boyi yango te. Noko za mutu pokene na ngalema. Ah. Jamais boko vanisa noko na ndako tina ba niveau boyi. Poko yeba noko asali na ba Belge. Asali na ba Belge na ba niveau noko azaki nango ba mbongo noko azaki nango. Akovanda na hôpital ya Mikete. Oh. Oui, allô docteur. Bonjour. Nangana eba ozana ngali mato ozana 50 OK. Na ngali ma. Po na yeko kuta noko awa mwa été vraiment. Noko sundi atako? Ah. Tozoya na yeko na sikoyo. OK, merci. Patrick! Poussa mutukawa, kotsango, poussa. OK, poussa ngotiao. Nabia. O simba noko to binsi to kotina mutuka to kendenga lema. Hein? Boko fansa noko tina wa niveau boyete. Hein? Oh. Bo simba ibo sale fort wana. Simba boko tina mutuka to kendenga lema. Hein? Ah. Il peka peka simba koto. Azote le matin? Mais non quoi ça grave, bozo tika noko pena na hôpital ya Mikie. Bozo tika na hôpital ya Mikie olego simba ye, mutazo tele matin bozo mais même l'hôpital à Mikie. C'est normal. Non. Faut tirer na mko. Zambi. Assez. Mon fonctionnaire tellement. Akoza la makasi ndenge nini mtu azama malade. Hein? Ah. Simba ye malenge. Sasa tuko tena na mtuka. Il y a un jour, Zamba Kosala, il y a un jour, Pinzoli Nange Kobomwa Nesengo. Il y a un jour, Zamba Kosala, il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie.
etondi nesengo nakutani na mobali moko alinginga nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth makambo asalinga échange vinanga maloba lobeli ngai epesinga bomoi jamais homme n'a parlé comme cet homme Jésus ayebisi ngai lisolo ya motema alesinga lipa ya bomoi nakundezemie amelisinga mai ya bomoi posa ya mokili esila ngai asokolinga na makila ya talo alongolinga na condamnation nalingi ye mobali ya vi na ngai ye moto alongolinga soni na famille bato bayebaki nga ntina te yesu apesinga valere asukoli angengisi ngai ye apakolinga mafuta liboso ya bangunya na ngai ye nkeni na ngezofuluka yawe atyelinga mesa ye tala baini na ngai nyonso miloni